Kombo na yo elongwe epave, kombo na yo elongwe Marie Bongola, kombo na yo na minute ekomi Botau Makwela. Akende, akende, Botau Makwela, akende. Donc veut dire que mikolo toza wana, kombo oyo epave bapesi yo bakombo mama soki mpe nani, mama nani, okombo nani, soki mpe mama nani oyo, veut dire que kombo yango mpe kimi na ngo. Mais veut dire que lelo naye kobaptiser yo nde vraiment, donc na kombo ya sika quoi. Veut dire que nde naosa vidéo vraiment eza en direct. Nosengaka na bato bolike, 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 parce que biso toya basoda Karine Mokonzi, badéfendre aussi. Osala bavidéo te, yo Ivete o Karine Mokonzi abebisa réputation na nga. Bon, Karine abebisa réputation, so Karine akenda na ye mpe mikili ke yo moto oyo abandi obebisela réputation, tikala kende na Kinshasa ti. Donc obalaka te poani, donc c'est que eza problème etamboleli na yo moko Ivete, jaloux. Oexpliquer bino, c'est-à-dire que yo babengaka soki mpe ya bastar, yo ya bastar ya tata nini, et puis ya bastar ya mama nini. Donc oza produit fait de Karine Mokonzi. Totambwisa monde entier, bayeba keno te ya bastar, ya bastar, yo ya bastar, ya bastar, yo bifa yo. Tala. C'est-à-dire que mboka eza ekoyinda quoi, mboka eza ekoyinda. C'est-à-dire que bambote ebele, premièrement namona bino tout oyo bozwami partout dans le monde avec impact na idéologie mpona kotala René Abir, le cardinal Faci Macron Beton na bino. C'est-à-dire que bambote ya trop na FIFA, FIFA Lisumbu, moninga ya Royal Kinalele, mwasi ya mbongo ebele ebele, sourire ya olo. Veut dire que bambote ebele na Paola Schengen Kilo ya Londres, mwasi oyo Nzambe azwi temps ya kokela pendant une année. Et sans oublier, nabosani te papa Sami Makiadi, papa Sami Makiadi na kati ya Paris wana otala biso. Bachinois, tout la Chine, veut dire que bamama autorité, bamama autorité, bamama autorité, bamama autorité. Veut dire que René Abiri avec impact na idéologie naza na bino mobimba kwa babi Karine Mokonzi azomene bango, me baopola, baondima te, baopola, baondima te ke Karine Mokonzi aleki bango na impact mpe na idéologie mpe na pembe. Veut dire que elle a une peau claire quoi, veut dire que bokomona kaka bino moko, Karine Mokonzi, elle a vraiment la peau claire. Poso Karine Mokonzi eza lisse vraiment. Nayeka koréencadrer, veut dire que mwana mwasi oyo alaka soki na soi-disant Paris, soi-disant yaya bastar, yaya bastar ya famille nini, ya tata nini, ya mama nini, yo kozala yaya bastar. Lelo nazobaptiser yo sikoyo nde na nkombo ya sika. Omona te keno te bozoreculer, bozalaki ya bavidéo, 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 bavidéo. Siko lelo na minoko na bino eza pasi mpo bozangisa nkombo ya Karine Mokonzi. Eza pasi vraiment, donc na minoko na bino mpo bozangisa nkombo ya Karine Mokonzi. Mama na nga, mama Mimi Mujeka, mama na Chris Kalanda le Bruxellois kwa otala biso. Et puis sans oublier ya Willy Musheni, kodi ya mboka, ya Willy Musheni. Bapesaki yo bakombo oyo epave, bapesi yo bakombo mama soki mpe nani, mama nani, okombo nani, soki mpe mama nani oyo, veut dire que kombo yango mpe kimi na ngo. Mais veut dire que lelo naye kobaptiser yo nde vraiment, donc na kombo ya sika quoi. Veut dire que nde naosa vidéo vraiment eza en direct. Nosengaka na bato bolike, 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 parce que biso toya basoda Karine Mokonzi. Badéfenseur original, c'est-à-dire qu'il y a pirate te, donc veut dire qu'il y a faux te, mais il y a vrai. To babiso oyo tolia na ye Karine Mokonzi, sani moko na banda nano na yo mwana oyo nanu Ivete, mwana oyo aboma mama na ye. Mwana oyo Ivete, yo Ivete, yo lelo obungelela Karine Mokonzi. Tobanda korappeler yo ndenge ozolanda Karine Mokonzi, ozangi esika kolala, okota nano libala moko boye nano ya pressé pressé par rapport à koluka koaffronter bato bamona yo. Okota libala na ndako ya boulanger moko boye, un boulanger moko boye ya saleté nakomi na Kinshasa kuna wana, na parcours ya mabe, parcours ya kindumba na bapede na banzela babraza. Tala na bien pantalon bozwango na bien, namoni ndeti bomona ngo bien te, eza bapantalon moko. Nzambe, kozala na Karine Mokonzi ezalaka nde boye, oya bapantalon moko nayebisa yo, fo ozalaka okangamaka na bapaola Schengen kilo ya Londres, olata babiloko mwa mobali wana nano oyambaki nano wana Marie Bongola, mwa mobali wana oyambaki epa na yo na palais. Ese olata pantalon, tu sais si ça coûte combien wana na Paris, si ça coûte combien wana na Europe? Po babiloko fozala nango, fozala na baroyal ekina lele, basi ya mbongo ebele ebele, fozala na bawili Mosheni, fozala na papa Sami Makiadi, eh? Bapantalon oyo, eh, bave nanga moko Paolo Veri de Souza, motema ya mama Moseka, aotala biso depuis quelque part. Zwango bien ti soki mpe felie, soki mpe nani aolata pantalon bwana poto, me bolata bien te, bwasali te, ba n'importe quoi. Bwana poto, me bwasali te. Babasket oyo banike original ya sika 2021, veut dire que nano elatama te, po veut dire que naolobelela babilamba te, mpo Rina Bira asaper te. Mais sinon bocomprendre kaka ke non, toalaka na Karine Mokonzi, toalaka mpe propre. Veut dire que toalaka na Karine mpe toalaka mpe propre. Veut dire que ozomona bango te nde bakomi sali te, bakomi bilobela, et puis baoloba bien te. Nani bosisi osala bavideo te? Yo Ivete o Karine Mokonzi abebisa réputation na nga. Bon, Karine abebisa réputation, so Karine akenda na ye mpe mikili ke yo moto oyo abandi obebisela réputation, tikala kende na Kinshasa ti. Donc obalaka te poani, donc c'est que eza problème etamboleli na yo moko Ivete, jaloux ya Karine Mokonzi. Oexpliquer bino, c'est-à-dire que yo babengaka soki mpe ya bastar, yo ya bastar ya tata nini, et puis ya bastar ya mama nini. Donc oza produit fait de Karine Mokonzi. Totambwisa monde entier, bayeba keno te ya bastar, ya bastar, yo ya bastar, ya bastar yo bifa yo. Tala, bolinga te to bandoloba bamakambo mosusu awa, wala no mpe na eloko te, wala no mpe na rien. Yaya bastar, yaya bastar, yaya bastar, yo sala nani? Nani alandi yo na mokongo aza star? Odiembela na nkombo ya Karine Mokonzi, bafationo na vie. Tala, à partir d'aujourd'hui, hein? Motu tu aotumbola Karine Mokonzi, azofinga Karine Mokonzi, nkombo ne mikolo ekomi Botau Makwela. Botau Makwela akende, akende, Botau Makwela akende, akende, Botau Mawela. Donc veut dire que Botau Makwela. Botau Makwela, bino namoni bino bobanga lisu makambo te. Karine Mokonzi, trois fois la baronne, elle reste la baronne, elle sera toujours la baronne. Karine Mokonzi, c'est-à-dire que tolela fort, c'est-à-dire que bakanisaki, mais bakanisaki bien te quoi, bakanisaki propre te. Karine Mokonzi. Trois fois la baronne. Telanga fille ya salite oyo, Ivete oyo, fille ya salite na yo na Botau Mawela bwaka ndenge moko. Botau Mawela aza kuna na Poto kuna, kosa bato tono abala na abala na nyoko nani, abala fantôme, abala fantôme. Andima libala risque, libala oyo bato bandimaka te na vie. Akotango kaka mpo na soni. Yo kozala no na mobali oyo kobimisa no batelemi mpe belokwanga. Botau Mawela, yo Botau Mawela. Karine Mokonzi aza no belle, babiso mo mpe barena biri cardinal, babeau garçon play, asolaka bien lokwa ba Cédric Epanda, garçon play. C'est-à-dire que la Chine toujours ne tombera jamais. La Chine toujours, toujours bamama autorité. Nayebisa bino bwa deux fois te, namona na nga bato, mais c'est-à-dire que il faut kaka osololaka nde na bamama autorité mpo oyeba dimension. C'est-à-dire que bajaloux ya Karine Mokonzi, quoi, tokofinir na bino sikoyo boye. Nkombo na yo eza su Marie Bongola te, napesi yo nkombo ya sika. C'est-à-dire que la Chine, boyamba yango oyo épave te. Botau Mawela akende, akende, Botau Makwela akende, ake. Ça veut dire que Botau Makwela akende. C'est-à-dire que bosabonner ka massivement na chaîne na biso oyo Trace RDC News, esalaka vraiment mwa kitoko moko boye. C'est-à-dire que René Abiri, toujours et toujours votre soldat, le combattant de la presse. Toza na mpona kobunda, koactiver, veut dire que ben koprotéger Karine Mokonzi, trois fois la baronne. Ouais, oleki bango.